24 000 objets culturels remis à la République démocratique du Congo. Est-ce qu'on peut parler à ces jours d'une diplomatie agissante en, en, au pays de Félix Antoine tshisekedi tshilombo Le choix porté par Christophe Lutundula Apala, mini vice premier ministre en charge des affaires étrangères à Félix Tshisekedi pour la présidentielle de 2023. Une rupture ou pas avec Ensemble pour la République de Moïse Katumbi. On en parle, mesdames et messieurs, euh, bienvenue à votre émission Dernière Minute euh, qui reçoit pour vous ces jours, euh, monsieur Philippe Kazadi, Philippe Kazadi est euh, secrétaire national en charge de la communication de l'Alliance pour la des Démocra... Démocrates pour le Progrès ADP, un parti politique dont Christophe Lutondela est autorité morale, euh, Philippe Kazadi moté moté au premier passage, d'ailleurs, hein, Congo Congolais. Au bandit, présentation en français. Et tout bêta à Massolo dans l'ingala. OK. La présentation de Massolo est en français, mais Massolo, il a vraiment un lingala. D'accord, merci beaucoup. Première fois, on merci un lingala. Merci. Tozali Koubeta, Massolo, Makabetali, les répertoires, 84 000 objets, ministre... premier ministre belge apesaki jean-michel sama lukonde baobjet culturel oo babelge bazwa na époque coloniale comment trouver signe wana bon euh, nga nazalaka triomaite tenazalaka triomaliste te nazwaka makambo toujours à la mesure nalingi naloba ke eza signe que mosala eza kosalema le chef de l'État, qui est le vice-premier ministre, Christophe de Tondola, qui est impliqué dans de la diplomatie, notamment l'ambassadeur, ou bien de manière globale, le chef de mission diplomatique, le SMD. Alors, euh, 64 000 objets, euh, objets culturels sont dans cette zone esape na processus ya ko corriger histoire et puisc'est une manière aussi de sexcuserbakcorriger histoire par rappor à la colonisation qui a été une mauvaise expérience pour nous oyo peut-être queesap à la base ya baretard o na kati a mbogana biso en terme de développement on ne seplain pas de ça onpas put deotreao Je considère que c'est un bon signe et nous devons encourager cela parce que les efforts, bah, ben efforts Rwanda ne tomberont pas pour que Kongo est redoré l'image là. Ben, efforts Rwanda ne tomberont pas, un bon signe à encourager. Est-ce que toi, toi, tu veux que tu aies signe, il y a rémise euh, y a des objets culturels, Rwanda, il euh, y a Félix, tu sais qu dit, la diplomatie euh, mise en place par ce régime, Félix, tu sais qu dit, euh, a bah je vais aussi le proposer. Mais bien sûr, il a réussite, il y a diplomatie, en fait, parce que y a, comme concerné deux États. À partir du moment où le dossier est commis entre deux États, et le un niveau interne et un niveau externe, et donc, automatiquement, la diplomatie est mise en jeu. Donc, à travers les efforts du président de la République, à travers ces orientations exécutées par le vice-premier ministre, ministre des Affaires étrangères qui sont le toutou là, et d'autres congolais au Bazar implication dans le secteur une réalisation Mais c'est aussi une tendance, je dirais, africaine, Un pays africains et bien les réclamer qui ont réclamé que objets culturels qui Bamouezaki volés. Voler, au prix des forces, et ils allaient retourner. Mais tant à, à à, à que il bah, bah, eh, bah, y a un peu de politique culturelle, et y a un peu de pour que tout le monde la battu et que les touristes soient capables de faire des choses. Parce que le tourisme, c'est aussi un secteur ou, générateur de, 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 de beaucoup de ressources, de revenus en termes d'argent. Donc, pour nous,

il bah, bah, y a vraiment un euh, engagement, une volonté, -tou, réclamer, de réclamation de sorte que la diplomatie, qu'il y a euh, vraiment une dynamique avec euh, euh, la présente diplomatie. De Félix, tu sais ce qu'il dit. Bon, il y a une école, il y a une question de l'école. Qu il y a une considération. C'est-à-dire qu'il a dit dernièrement qu'un homme d'État ne réécrit pas l'histoire il écrit une nouvelle page de l'histoire.

dans un musée national au côté directement dans un musée par rapport à la conservation au peut un au moins musée d'abord j'ai mais après un laps de temps musée euh, et s'est vidé aujourd'hui on a que aujourd'hui on donc que Macumbaemboka ils ont cinq so aban moyens parce que musée pour nous entretenir en go, pour nous créer cadre il y a bon, 64 000 objets wana, il faut il faut moyen et donc

ce qui peut être bah, politique, il y a génératrice de revenus, c'est exact. Mais tout ça, vous voyez il y a cette politique. Ton élite a été, a coupé sa ministre de la culture, bah, moyen suffisant de couper sa pénalité pour que, à mettre en place une politique. Même. Parlons en présent euh, de co Philippe Kazadi. Vous vous rappelez, vous euh, secrétaire national en charge de la communication, il y a ADP, parti au Christophe Loutounou

le gouvernement, il y a président de la République. Félix Tshisekedi tu Chilombo. Le président de la République a mis en place un programme visionnaire où le premier ministre le Kondé, a traduit un programme du gouvernement pour, que, pour apporter une solution y a un problème la Congolais, pour que gérer un le problème. Le premier mandat a été constitution et la PCI,

nde bakopesa ye duxme mandat siko hritohe ditundola aza na kati ya guvernement wana aza kosala maso mpo ete volonté ya chef de letat wana vizion na ye programe ya gouvernement e reussir savetdiree emema basolution na baprobleme oyo population aza kokutana nango siko ekobanda boni yo oza élema na kati ya ensemble wana gouvernemet to akotravalye

rlotundula azalaka mpe elu no aza député national akozonga koyebisa base na ye nini ke nazalaki na kati ya guvernema nazwi te na lingomba na biso tokoki kokamba mboka bien te baopesanga lisusu manda nakende na ansemble nationale bakopimela eti bakopimel bamona endenge nini bamona eserieute mai ye aza moto alingaka buzoba bongo te ce mnsier

tosuki na niveau oyo tosɛnga population 2x manda 5k mosusu pourke tosilisa missio na biso ya koboya mponaakoboya te akoki koboya te rationnelemn aokkoboya te sokaboyinkosalela nde libomu na yeaban kosala mpokaazwa mbongo aband kosala te pourke volonté na visioya de e deteza na kati ya programe ya guvernement ezala execute eye akoki kondima te

affaire étrangère défense intérieur finance eza baministère regalien eleki koloba nini eleki koloba ete na baministère wana privé akotaka te privé asalaka makambo wana te privéasalaka défense te asalaka sécurité intérieure te asalaka afaire étrangère te asukipaana finance yamboka te eza baposte oyo bapesin président de la république atako motu auti na partie songolo topakala mais po zwa poste wana il faut ozala motu oyo obeneficier na confiance ya chef de l'etat sok obéneficie na confiance ya chef de l'état te poste wana okoki kozwa yango te Donc, pour dire que Christophe Nati, la, a bénéficié toi. de la confiance, toi, toi, a, il a fait lui, toi, a est tout il y ensemble pour oui, la république. T à titre personnel, oui. Mais il faut que vous soyez Mais il

antenne en termes ya radio mais chef de l'état déjà qui est sans que ils allent ensemble ah mais bien sûr parce qu'il y a lobby il y a lobby et puis chef de l'état à bolingo était à compter des pays en et puis nico secrétaire général et ensemble pour la république Dieu donné bolingo à compter des pays à hauteur à lobbyer Christiane Louboutin là a sa logique a cohérent cohérence ou à collaborer le corps des membres et gouvernement

some de dignité ayebi oyo bayi ba mboka balingi ayebi oyo shef de l etat alingi ayebi mosala na ye oyefa asala akosala yango boni te aza kosala sko bino bolingi eke motu oyo aza kosala andima dejà kenobon ndenge aza boyebi to so tokozwa te mo oza kosala nini demissione parceke sok oza kosala mabe eke yo okozwa te seke olingi ofaire souffrir nde populatio

mais on a zako l'andama loba ya parti ensemble pour la république. Secrétaire général, honorable, Dieu donne Bolengéte. N'ako tant pour nga imonko na lanié. Non, bah dépité wana. Bazan na raison naier. Bango bah bazan na raison ko loba tout temps pour na. Non. C'est que bazan ko metkize politique. Bazali brea ko loba ou bazako loba. Mais nga na, nous appelons bazali, brea ko loba ou na zolo ba. Makar bazolo. A, qu a, des... a, des... a Mother, gens qui quoi? yebi ya moti. Nde ndimelande ngai mpo bango bayebi oyo bakakoloba te ngai nayebi oyo naza koloba christophe dutunula alobi ke poste wana ezalaki na koté ya chef de l'etat kasi bangobalakisangaetbalsa le contrairetrbteleobazalinalingenabandea k de poisson na moe katmbtee

eza na ba conséquence ya kotirer par rapport na position politique oyo bozui mpo na oloba na mokuse logiquement à partir du moment où un parti politique a accepté de faire partie du gouvernement même si l'union sacré ea plateforme électorale te mais la conséquence ya participation na kati agouvernement Et Zali, au cas où mon conseil à gouvernement a prolongé le mandat, au cas où le gouvernement a prolongé le mandat, par conséquent, c'est à tirer Zali. Mais au cas où le lobby a, a, a postulé, parce que le lobby a postulé tout ministre oyo oui, auti e pa na bino par exemple akoki koloba tee akosutenir chef de l'etatasignifi ue aza kotravaillerp nabaambition naye opostule na, na présidentielle ya, lé, Mano, ziyanis, mou, né, Lutonu, la, a 22 banda azele nde christophe lutundula aporte shoix naye to asoutenir ndee legitime soki alingi aporter shoix na ye na moïse katumbi la conséquence ezali alobaki yango bien sokolingi yango te il faudemission Il faut démissionner. Bon, chef de l'État, l'obit que, à l'obat kan ona boujimaye, que à a cinq un deuxième mandat, il y ait que l'obayi monko conscient que politique va mettre en place na équipe à ça monu konde niyo sur warrior. C'est là où vous pour la salée en boka. Non non, tu en as cédé ça. a Aze consciente, politique va mettre en place na équipe niyo sur ça monu konde. Le gouvernement de warrior. ekokoma ntina suka te e si, mosalana ekosila te kosenga babaela ye mw mikolo mai mikolo bapesaka d0 jours te na makambo ya ma politi eza contrat entre un home et un peuple akosenga contrat ya cin ans syo oza naati osu toehe mais danlentretemps yo moko mt ozbisa moonzi oehe oza andidat dputé national okoyebisa populationoerence eza te bato bakolanda biso bakoconclureltunda orentl est <laughs> <laughs> coérent il, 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 il est logique atankotoeswa bato mosusudalleur paceque eoswa baimoka viment ya ensemblalobeloko mosusu soki ozwi moïse katumbi ocheye na place ya félix chisekedi akosepela makasi kozala na ministre lokola christophe lutundu à cause de la macasse, et je dis bien, mais ouais, a un doto, oui, on a un doto, on a, tout tout, hein? on a oui, un un exemple de péché. T'es un tu as raisonné, non ah. T'es raisonné C'est-à-dire que si vous prenez Moïse Katumi, vous le mettez à la place de Félix de, de, de Tissekedi, aujourd'hui, c'est-à-dire Moïse Katumi devient président de la République, il va souhaiter avoir un ministre comme Christophe Loutournour, qui est vraiment un parti politique. Un ministre qui veut

Volonté à cause de la volonté. Donc, volonté, Zali, Maïé, Maromion, Sobacalé, Zali, vous avez inventé un. Est-ce que vous avez inventé des abonnés? Et l'on dit, Christophe Lutunou, l'Alélo Azali, à la tête, il y a ministère à de et l'on dit, l'affaires étrangères. Et l'on dit, Christophe Lutunou, en termes de réalisation. Pour nous, on dit, un gouvernement, nous avons des warriors, des Gouvernement mon gouvernement, je vous dis, c'est le gouvernement où il y a salut à la Congolais. Il y a Christophe Lutunou, le ministère Azali, l'affaires étrangères. Est-ce qu'il y a dit que toza ba to ba no no na baambasadeur oyo asali di ans afutamaka te eteke oyebi ke toza na baambasader oyo ambasader munene lokola itli na mboko lokola italie aza nga mutuka nga kutunaaza na mutuka na kisasa mais ye na poto uoza koseimagineke na mboko oyo eza na baambasadeur oyo azwi mbongo na ye mpo afuta loye ya ambasadeozakoyoka bilog aya momant donne letat ademissionnaki na ba responsabilité nay tozaki na banyongo ya bacenaine de millions de dollar mpona baarriere ya basalare ya bafonctionnaire ya ambasade ya ba ambasadeur tozaki na banyongo ya badine de million de dolar mpona bacotisation ya rdc na borganisation internationale mei na ngonga oyo eaolasieya

aa ba baoanisation internatioal ba, enterme de cotisation na so barire de salare mais so a ye asokooke na afaire étrangreeétrangere okoyoka ndenge baadministratif baya kosepelana ekozala ndenge ninina baprime prime moko bobanda kozwa sur bambongo yaasseport

Mais je vous dis... Donc, il y a, il a la constitution est limitée au nombre d'années limitée la sein du ministère. Ah, c'est ma bah, présidente, il bah, an y a un ministère qui est venu 40 ans. Oh. Il ouais. <laughs> <40 laughs> bah, y a 40 ans. 40 ans. Mais ce que vous bah, voulez, 40 ans, le PPC, le administratif, bah, ali, il fait beau vivre dans le ministère des Affaires étrangères. Il bah, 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 est ambassadeur, il a loyer il a fait un mot. Donc, ma camouzale, vraiment... oyango wana ndebayimboka bazali kolelanona9 d bafuta mpo na wa... la... ba... passeport mai 9 d wana ba... soki okei okoma kaka na prs d0d na koloba boye okepopulation azali kownse nde bapetipepelamera ndeko kongole oza na posa ya passeport kende na ministèrdftraryo moo kende banke moko eza wana ukosomba formulaire na non9 d ukena nda kuna yo oremplir fomulaire wana yo moko uke indende tina anar parceque po na zokenana unr o passeport eza document oyo bapesa kakana banationau d nr nda yebi na naza kongolenana za kongole te bakuidentifie yo kuna aner akopesa avie favorable ou defavorable c'etàdire akoautorizer afaire étrangère acapture yo aimprimele yo passeport dose nayolongo no na aner eye na afaire étrangère okoya yaofele bakangi yo photo capture yaofele baimprimele yo passeport yaofele bapesi yo okofuta kaka n9 d

oke a nr baidentifie yo osisi makambo a na nr dossier na affaire étrangère bakocapture yo epuis baimprimelyo passeport oyo kozwa mai sikoyo mpona kofacilite makambo wana nyonso mpo lelo yo toza na monde moko oyo numérike ye c'etàdire e maambo vp malobaki ke alingilisu komona marché centrale te na affaire étrangère tala bato batondaka place wanailelol mais il on

ozongi no ndako mikolo oyfo ya kosala capture okotalaka na tléhone nayo po bato bayakakuna ezalaka nini ayebi te mkolo nini kosala ye kapture aoki kosala d t tou aylendi mardi mercredi basatre zoini bato baza ebele ye baazenisayelongolplgakozela te amonika mutumana nde kosunga ngai zwa kayaka azwi kanyaka apesi eport ekómaka pas leta ted po na kodeourage yangyango excellence alobi ke il faut to numériser baprocédure wana mpo congola alanda etape nyonso ademande a passeport na ye en ligne na telefone na ye nartpon naye okolanda yango okolanda yango ti mokolo aepor bimi bayebisi leka tele placeoya kozwa pasepor naye oye ozwiseort

bakomona yango ma bango mpe batika ko encourage ku, ku, to kofacilite baanyaa ba, ba wana boons ozana katiya kisasa kende naadntifiozobanga mponai oo fo baketika ngai nanakotika yo kende yo moko baidentifie ba yo zonga na afaire étrangère landa molongo bakaptire yo balingi kozela te i moto nyonso aya koluka passeport azalaka aprese Hey, ngai mm. na kovoyage lobi ngai na kovoyage après lobi don motu alingi aye lelo asobi formulaire lelo bakapturena ndenge makambo ezalaikosalemaeo nooya danu mi boprocedueyakozwa pasepor ntango yo ozwaya koya na urgence toyebaniti toyebani na kongo ntango ozwaya na, na, na a... urgence nde esika bakoluka balia yo mbongo mai soki yoocalculer programe na yo malamu oce ata mwa deux semaine mpo de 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 de... de... na kolukaokozwa passeport nayoalaisekoloba ke kodeformer propos na ngai te nalobi te ke po zwa passeport ilfasaa deux semaine nalobi ke mpo ozwa passeport consacre ata deux semaines mpo na koluka yango de faonke balia yo mbongo te

Si vous imaginez ni Philippe Kazadi, lorsqu'on parle au ministère affaires étrangères, pas ému vous avez qu'au tal, vous avez ministère ou même, ni Lelelo, est-ce que tu causes à la fière la diplomatie n'abuso, imaginez ni pays n'abuso vous avez qu'au représenter Dibanda, lorsqu'on parle du ministère affaires étrangères, le Christophe Lutundo là, oh il y a un des vision à mon con Zamboka, le but est, imaginez vous avez qu'au Bemisa, n'importe quoi, le but est, imagine Zamboka, qui m'a monté. maeyao ea obonb yebi tenayebi teimab mei eza kobonga parceque baeffort eza kosalema ntango chef de l etat bolandaki lotundola te tango chef de letat ainstrut eye na ministre ya finance ke bazwa bambongo basombela baambasadeur na biso nyonso ubia baambasade na biso nyonso motuka ya ambasader motuka ya bagant obemema bagent na mosala na motuka ekomema edika bacurier esengo te eza koredore image ya mbokati alobi ke batala ndenge nini mpe na bisika oyo tokoki asee eza likambo pe ya bamoyea baambasade ya sika mpotoredore image na biso eza mabi amoni ete tozali na banyongo ebele na kati ya organization internationale union africaine eh, onu eh, cac sadec banyongo ba wana nyonso to futiofuti babongisaka mage a mboka ndenge nini ma sik oyo wana eza part ya bakonzi bakonzi bakosala part na bango ma bako bako biso bakongole mpe bandeko ya diaspora nayebike bakolanda biso komportema na, na, na bango na libanda nakofunda bango te mai komportema na bango na libanda eza kovehikule image nini mpo na mboka bango bakobamituna ntango misisie na biso aye kobeta tobeti ye topanzi boyeoza to no to kosunga mboka mm. tozoteka image ya malonga ya mboka na biso bango moko bako repondre mai na ntina na ngai na banza ete eza bongote ezabongotitn naa koa e na nzeanape diplomate te mai estceqe badiplomate baza na kode de conduite te ndenge bavoca balaaa bamédecin ez baacte osbanobaosearcee bango bazorte vaimenmeaboapoore bbaapageo oondimae ambasadeur oubienagnt boya ambassade na biso ain langaa

mokonzi ça peut être une bonne conduite pour notre et ça va bien non image ils il faut l amélioration l image oui image amélioré. ça je le dis avec force mais, mais il y a des choses qu'il faut continuer à faire et puis c'est dire que biloko ceux qui peut faire des choses ne pas quoi il faut continuer à faire. posok k kokata mboko ebebe lisusu image ya mboko ebebe lisusu e to perdre loba mbongo nyonso oyo baza investir lelo ekoma nl représentation ya rdc au sein des organisations internationales combien de kongole oyo baza na kati ya baorganisation internationale na baza toza kutu te soki toza saki toza moke pourkui bolingi boloba boye bino bokoloba te bino bokotizaka te m aujourdhui la voi de la rdc devient audible bazoyoka yangoofuta toza kofuta diplomacie mosusu na baakteur mosusu bayeti baza kosala elengi ya alternance mpe yangota moloba elengi ya alternancetokobi mpe na mwa nsuka ya emission ya biso ndeko philippe kazadin mais si jo baimboka mingi bazali kolobasa fait kouler beaucoup d'encre et salive de a société congolaise makambo ya constitution moana ya adp bino bozwi elongo niniiide de voir le mandat présidentiel ekoma aceptenaola es ya sika to ya kala tomonaki bato mosusuy babimisaki balivre entre leinanition de la nation et la révision de la constitution un grand professeur ngai personnellement <coughs> idée ya korallonger mandat ya president de la république to ya kolimiter anombre de mandat déjà eza na kati ya constitution bolandaki cristohe lutundula tango koloba na christoe babouvier alobaki ete tokoki kochanter te état de droit et nest pas respecte la loi de loi ki e la constitution eya alobaki yango constution elobi article 220 ekanga liboki bamatière oyo ekoki kozala revise te e donc bajaleliste bat oyo C'est peut-être parce a pas ça Ça sert à quoi Le problème, ce n'est pas des nombres. Donc, on dit ADP, vous n'êtes pas favorable à l'esprit ou la proposition Non, ça dit que ça arrange qui Monsieur, sous 5 ans pour la président de la République, il faut 7 ans. Non, est-ce que le président de la République a que 5 ans Il a déjà de la République ans Est-ce que Joseph Kabila 5 ans naminute oyo seul président oyo tozala naye ya kala ezaka joseph kabile yedaeebia bisoke bandeko cinq ans eza moke o moyis kabila sokalobelora na minute oyoparcequila l expérience de la fonction parce que il, qu il, qu il conait les contingences oyo ezo accompagne exercice ya fonctiona prsdet de arpube Et s'il si est motivé par l'amour de la patrie, il oui, est de Mais il y a des gens qui ont dans la Non, 5 ans, sur base de quoi Sur la base de la n'anga. Sur la base de la non-réalisation, de la projet Ou bien sur la base de la recherche, de la positionnement Il y a des gens qui ont changé la constitution ou quoi sur des matières verrouillées aux populations à voter, un peu du respect pour la population. Donc mon collègue un Allélo, mon père à ADP, na personnellement, vous allez comment on a été ma disposition ni on sait, oui ils ont une grande fonction biso, ils ont dit ma lamo disposition mon côté yo est de fond il faut un peu changer, on va modifier qui vous être, il faut pas changer. Constitution, est une œuvre humaine et qu'okipe vous allez la bah de cocotsona kati, mais ils a peine à bah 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 verrouner eza ya biloko bato nyonso balobake oyo tokoki kochange te parce yango ez ezolie ezocondiione par moma mpe mpe ya mboka stabilité pe ya mboka stabilité ya bainsto tokolinga mboka ezala devlopeai yango bato oyo bakendaki sancity bayelii biso vero wana bakɔtiango na article 220 na kati ya constituto tovtaki na 6

débat sérieux autour ya qestion wana juseza na bagetation débat sérieux ekosrieuxno oyo partie na partie ekotenir bastructure nayango dese réunir e bakozwa baposition par rapport à ça tokombi na suka ya émission un mot peut-être aplace parraporya makambo nio sosili kolobela elogo nini qui... population akoki kocapter Ah, du fait que Action, oui, ça déjà. Uh, 84 000 objets, et à belge notamment Bayumbo Kao, Basile Koumone était, Moïse Katumbi a été trahi par Christophe Lutundo. On va aller <coughs> négocier Christophe Lutundo a trahi Moïse Katumbi parce que l'idée bah, il a où il a développer, bah, na position où il a zako il a soutenu même na bah qu'on a à partir ensemble pour la République. eloko aiboso eloko ya mibale na politike batraisaka bato te batraisaka nde badee baideologie alor ngai nalingi moto asitele ngai idee nini oyo moise katumbi aza kodefendre oh christophe lotundula aboyi estceque moize katumbi aza na posa ya baministre competant te et-ceqe moise katumbi Azana ba azana poste ya ba ministre Obaza résolument engagé té pour réaliser les programmes du gouvernement. Est-ce que Moïse Katumbi? Azana poste ya ba journaliste. Ba tu ba ko landabiso ba azana mituna ba ba réponse na mituna na ngai. Donc ba tu nyonso loba que Christo Lutundu a trahir Moïse Katumbi. Eza po comprendre té mpe bango baza komona makambo nalalobani tena facilité bi baza na information te nde baza koloba nengawana e naza lobi loka misatu ete christophe lutundula aza koherent na demarshe na ye parceke ye moko lobi akozala pe kandidat akondima te balobake aeshue don ye ifout areusir eemlebeza na ndeko moko ayebsina lobi christophe lutundula représente à lui seul même dit député en terme de production législative po papawana atraalyake e, e passage n ansemblée national eza marque na ba proesse oy aréalise en assemblée an nationalee andengen andima akoya koechoue na kati ya gouvernemant akondima te yango oye aza kosala nyonso pourque na portefeuille na ye aréussir eke akoprésenter na président de la république bilan positif na secteur na ye ekeakoencourage ye ke mokonzi sok omoni ke oyo oh, tosala eza moke ma ozala na posa ya kosala davantage mpona peuple congolais olingo osenga duxime mandat Il a bien dit qu'il avait fait solidaire avec les chaînes de l'État. Et donc il est cohérent et logique et c'est une position soutenable. Une position soutenable. Mesdames et messieurs, l'émission est terminée. Je souhaite vraiment Essengo Yakouya Mirabidou mon collègue Philippe Kazadi, secrétaire national en charge de la communication la partie politique ADP parti dont est autorité morale Christophe Lutundu la Toto Merci Niko, bon, de Maxi. Je Émission réalisée demain de maître par Joe Mukenga. Je vous retrouve demain pour un autre numéro. <music>